Kasi Noel, Noel ezangaka te. Yango wana esa bongo. Eh, Noel, Yesu abotami Noel. Likolo likolo toboki, oyebi ke nde na boye fai nabima na obanga kaka nde mbula vraiment. Mama, Noel, omoni nini bonane? Bonane eza kaka mbula efo ebeta. Ebeta te, pardon, ebeta te. Noel abaya mike, bonane ya biso. Yesu abotami Noel. Bafanto yo mokolo boke. Kanda jova wana ezalaka jete. Naza mposa makambo mosusu, naza mposa mbongo vraiment. Noel. Ebeta te, eh. Okosakana. Ah, vous bani. Bonjour. Papa. Bonjour, maman. E Vous papa. bani. Noël, bonjour. Ah, nga na ye na mbula mbula. Noël. Soko oyaki te lelo, oyebi prière nanga ka mbula ebeta te. Likolo ngo naza koyiba te, eza ya kotobuka o nini? Sikoyo tokota na ndako boka. Na kovanda awa. Naza mungwa te. Ah, Papa de papa. Noël, mon père. Papa Noël. naza mungwa. Noël, mon père. Très gentil. Noël. C'est mignon. Ah, nakolia koko. Noël yaya. Ma, bokosukulela. Tata wana gentil, eh? Oleki ndoki, omoni yo. Ya kozwa. Ya kozwa tama. Ah, Bumbila bana. Ah, ya kaka. Ya kaka. Noël. Abumbila bana. Cadeau Noël, ok, boko so. Eh, Akoyiba teke na bwaki komona eza na kinduki nango. Esanga mwa bona bwa. Bon, Boni. Kimia ezali. Oye nango. Fale ozwa nde kiti ovanda vanda, tosolola bien. Ata navandi te, ndako na biso moko ti, hein? Bon, en tout cas ya kowumela eza te ndenge nayibisaki yo. Eza nini? Contrat. Contrat? Oui, naza Contrat par rapport à nini? Donc okoremplir formulaire otanga ntanga oyebi François. Donc po pesanga mbongo nyonso kaka mpo na mbongo nasengaki yo. Tala. Tala. Ngai. Tala, papa. Nga nalingi tosala Papa. boye. Eh. Hein? Eh, papa. Attention, hein. Papa Fanto, likambo. Ce qui passait n'est pas à voir. Babeteli yo lisoke, baoteka lupango, boni boye te. Bongo naza koteka lupango na yo. Wana nini? Oh, lupango eza inachevé, ngai nakoki koteka yango. Ya mama na yo Magourin. Tala, omoni nani mokanda oyo elobi avant de Nabi mpe donner kokota na ndako boyi, salaka rapide, okolisanga. Avant de donner une fille l'argent pour fêter de la fête de 2020, doit remplir cette fiche. Oh non, kumbu na yo nano tutie awa yalala na suka prénom na yo Malili. Lieu, date de naissance oyo ya mbula na yo wana nayibi yango, tuti yango awa. Après oza kondima ke ozwi mbongo epai ya papa Chombo. Nazondima, nazwi mbongo mpo mobali na nga. Kasi te osigne, nga mpe na signe soku na le 25 ya lubi tomonani te, le 31 tomonani te, le premier tomonani te, oza na droit ya korembourse nga mbongo avec intérêt. Soki nga na yo fete na yo esika moko te, soki nga na fete na yo esika moko te, nalinga natia tata baya timwemwe naza komona aza songor. Avant de donner l'argent, il faut signer, hein, signer liboso wana mbongo ezali. Pesa mbongo na osenga. Mbongo yango oyo. Alembe. Eh. Alembe. Eza 350 $. Ok, d'accord, nakota na ndako na signe. Signe. Nazongisela yo papier na yo. Tokosala photocopie, eh? Tosala photocopie yo otikali na nani na photocopie, nga nazwi nani. Yoka mpe soni so ozokwanza. Mopendi na ngai. Yango na biyoka mpe soni. Mokosa. Oza papa mokolo. Oui. Na logique mpena nga yo te. Te, nga na Mais logique. soki ezosalama kaka po ekipa su te, eza makambo ya bolingo. Bolingo, c'est une love. Yango nalobi, donc kosalela nga babiloko mosusu osalelanga te, mpo mpesi nazwi mpe mbongo kaka mpe ndenge nazwi mbongo nakoboya nanga mpe kosigne papier yango. Te. Mais mpo na assurance, yango nalobi ke nazosigne. Eh. Kocompliquer nga te. Love, love, ububumanga pa malili ye. Love, ububu. Eh, mwana mwasi. Eh, tala eloko oyo mwana mwasi aza nango kifunda. Eh, ozala ye. Le 25, le 31. Ma. Sekere ya mutima, Na koyibisa signe. motu te. Nayebisa bato mpo ani? Koyibisa te. Nayebisa Eza bato mpona nani? nalingaki oyo nabima ano tata mokolo, nayebi yango te mpona keyebisa bato. Eza nzimbu Ça nga va te moto kasi. nayimbaki bina Eh. file. Ça va, okende bien. Lobi lokola eza le 25, tomonana. Nga na yo. Mais le premier nde naomonela kozala nao mpe tantôt plutôt, mais te. Te, tomonana. Te, tukozala. Tozala. Tukolala libanda. Nalie mbongo na oti. Eh, tukolala libanda. 50 $. Oh, butu mobimba nga na yo. Garçon bapiengango te. Butu mobimba ekozala nga na yo, nuit de noces. Alors moto akokabula aza te, pongi na pongi, pongi na pongi, nga na yo. Seka te. Oyebi mpenza ezalaka pongi na pongi na pongi. Ok, merci. Owela ata mpo na mbula. Nasusumuki moke, pongi. Omoninga. Nasusumuki moke, pongi. Nasusumuki moke, pongi. En tout cas. Butu wana Pongi na pongi. Okokozwa ata ba 4 pongi. Pongi. Sesesi. Oui, okoka pe zoba tata nyama. Mbongo noko opesa bana o te. Yo moto asi okolino, yo okufa te. Yo okufa so omeki likolo nango, okufa. Baya kolanda place tozala liwa ta zoba tata onyama. Mbongo opesa ata bana na yo te. Eh, yoka tozala le premier sia. Nawelelaka ndenge wana boye. Noel, Noel, libala bonzengo. Nakotaki, osouhaiter nga meilleurs vœux te. Te, nalaki te, nalaki. Limbisaka. Namonaki yo pembe na mutuka. Wana naza mobele mwana ngai nani, Michel Nzeka atindaki mwa komekome. Nga mpe nabimi wana, mama tiaka longo ya feti. Botiki papa. Toa na biso mosika te, toke na biso kapa Diago. Wapi pa Diago? Na kwe ya Kindinga. Kindinga, na kwe wana. Diago TV. Ozolamba te. Boyozwa mwana, bokotisa na ndako konga abimi te, aya okita mabele. Tala soso, tala soso, muni soso ate bokwa soso nawere. Akanto nga nabimi. Oke pa Diago. Lelo eza mokolo fona aza na mama Lili, pesa ata 10 000 ko. Napesaki ye 20 $ na ntongo. Lobi pene ya soro. Ça va. Merci. Oyebi ye, ntango Jérémi Kebi ye atindela ye nga mbongo, ntango ka mbongo e, oui, ntango mbongo eye. Mbongo nasonga na ndako wana. Mbongo eza te poani Jérémi mwana Paris. Wana wana. Atinda te. Mwasi na nga. Ah, merci. Mpe na billet. Nga bajour wana osala te, me bato ya libanda bazobokola nga kaka na mwasi na ngai. Baotina. Achille mwana Paris. Ozo comprendre? Azanga otinda Papi Konde calibre, ah, tika. Calibre 12. Calibre. Mwana Ngola. Na Claudel. Kutwa. Ingénieur. Kutwa, kutwa, kutwa. Beta lelo bakomela mai na tonga. Nowere. Papa, tobeti tosoi te, ezwami oyo mpo oyeka. Nakoya, ndenge nakoya. moko ka ezalaka. Epa Diago. Ah, naza wana, papa. Kopozelaka ye mbote, yebisa ye nde atika nini songisongi ya mabe na vi na limpangu. Soki olambi ndeti kuna, yoka solo soso, boyebaka mokolo mpangwa nowere bakoyina ngai pamba, bokoyina nga. Pourquoi naza mwana bato ya Nzambe? Nasali bino nini? Likama moto eyali nowere na ntango ya feti nalukaka. Bonjour, bonjour. Monsieur, monsieur, bantunaka. Nini wa? Mon frère, bantunaka. Oyebi mokolo lelo? Est-ce yobaki mbangu? Ah, yaya, ta héritage, héritage. Ya coupe wana. Ya pepe kare, yaya. Atikila yo. Héritage, yaya, bazwa ya bango nini, guitare, orchestre, mais tala ya pepe atiki héritage, yaya, tala fier. Bazwa grosse caisse. Bazwa. Mafudi. Mafudi. Uza oyoka. Bon. Naye kozwa belle na ngai. Nani? Chéri. Abisaki ya nini lelo? Oui, ayebisi nga lelo. Ah. Naya nazwa ye. Kutu eza lelo, lelo li combien? Abisaki ya nini lelo? Oui. Alors alobaki lelo eza li combien? Le 25 Noël. Ah! Nga nasalaki na ye contrat. Eh. Le 25 nakozala na ye, le 31 na ye, Mawe. le premier na ye. Soku nga na ye tobimi te, tulali libanda te butu mbimba pongi na pongi, akorembourse mbongo avec intérêt. Wana eza ndenge nga nasalaki na ye papier. Oyo eza kointercale nga pourquoi? Bana mboka bakomela babonzeli yo. Oh, leyo. Papa aza te. Ah? Aza te. Sali nini? Babimi boye na mobali na ye, bake feti. Ah! Ah, non, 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 tika koloba biloko. Vérité na koma. Te, eza vérité te. Babimi awa na mobali na ye, azali ta libani awa, tala libani ya jeune garçon. C'est que yo truqué nga. Okamati mobali opesi ye, donc ye mwasi na ngai nakamati mbangu napesi 350 $, ewuti na poto epai ya Dei Faso Songa Mbeli. Songa Mbeli. Na oyo bakangisi mbangu na nani, Aritia na Mbwila Demidie na Lyon, bakamati mbangu batindi mpo na nga tata na fete na ye nango mpa na ye napesi tosala na ye mokanda. Nga na problème moko te. Bake epai nini? Bayebisi ngai bon. Kote nini bake kovanda? Kote nini? Bake fete. Wapi? Bake fete awa epai ya Tala, zala cour, zala mokusi, kosekaka te. Otekisa ngai. Yoyebi mpasi ya mbongo, oyebi yango. Na ntango ya feti nalukaka nabima na nani na ntango ya feti. Bake kovanda wapi kasi? Bake na feti. Feti eza wapi? Na bar. Adresse oyibi? Nayeba adresse. Ok. Bakosomelaka mbongo. Nakosumbela yo toke. Ata 4 casier. Toke. Ah, mwasi na ngai nakamati mbangu napesi. Basimbi. Kosaka boye te, monoko eza solo. Donc lelo tolala so ndako te. Nga mokolo boye nani akotuna nga ata nalali ndako te? Ngesi nakemba linyokwa makasi, nani akotuna nga? Yebisa. Et puis bato ebele tobandaki na bango ane mingi bakomi te. Yango yo profite no. Ebele bakufi. Lokola okomi, tomelamela. Ebele basi baboyi bango. Donc Charmante, nabengi Jérémy Kebie na Paris, ayebisi nga bino azotinda 300 $. Ah, alors 300 $ wana okose préparer mpona bamama. Ah, eza kaka uniquement mpona fête. Avoka, vraiment merci, nasepelani makasi oyo obengi biso. Charmante apesi mbote, vraiment nasepelani vraiment mpo mambo asalaka en tout cas. Ah, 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 pardon. Et puis fiancé na ye nani, Karine Poir, baza na Ngola, ayebisi nga abiki non, opesa numéro ya chaussure na yo. Mpona pesa. Kopesa kotindaka biema. En tout cas vraiment. Bakufa na bango. Ocomprendre? Bakufa. Ebele babasi, donc babolingo ekufi nanga, bolingo nanga. Oyo baboyi bango baza nini? Bolingo nanga ebeti une année. Ezo jai nanga bandeko mobala vi nanga papa. Naleki na Sendwe, natali mituka nyonso na Sendwe. Ndesani. Namoni mutuka oyo nakosombela yo te. Tula mituka ebimi kaka mikie. Tala, nazwili yo plan oyo nao négocie na mokolo nango, ezalaka personnel mpo na yo moko. La wapi? Grand car omoni te. Bango potanga sikoyo buzobo. Mama nga alinga te soki tovandi tozalaka bien. Ebela mutuka oyo nga osombeli nga mpo ezalaka personnel te, mutu. Nasombela. Tala, imagine. Nasombela okece, esimba te. Nasombela Fortunaire, esimba te. Oyo ndenge eza boye, nga moko na vola yo mopanzi ti Lwanda pa Dudu Mulu, mbala moko aller retour. Jane, opesanga kanda sikoyo. Oza kotuna eloko te. Tokende, tozonga. Nga mona ameliso na mbongo na nga, oyebi mpe place nazwaka bambongo yango te. Bayoka. Bon, sikoyo bayoka te. Buzoba ozopotanga. Ebela mutuka oyo osombeli nga, ebela mutuka, tala na. Ah, tozala bien ko, tozala bien. Noele, Noele, inane ya bolingo nga na yo. Et puis namoni obandi olangwa. Tous les bars ya Kisasa lelo tokokoma. Na mbongo na nga. Te, hein? Ah. Osani obila. Nowere! Nowere! Alandi kaka. Nowere! Nalandi yaya! Mela papa, mela, mela, eza mokolo ya feti nini lelo ta papa. Ah, bafoto. Nowere! Lelo ntina kapela Lili apeso mbote. Mbote! Ampesa mbote! Mbote! Ampesa! Oyo nini? Buka lipango. Boni yo yaya? Ah, voilà papa. Narani. Zwakiti, zwakiti. Ah, naza na pusa kosala désordre te. Ya nini? Naza na pusa pe te bato baluba, naluba bato bayoka ndenge naza koluba. Yaya, zwa kiti vandako yaya. Ah! Zwa kiti papa na papa. Soku. Papa. Te, te. Mon père. Te, zila, zila. Ah, ah, merci. Wana nini? Mon père. Mon père nini? Oloka bato. Papa. Eza nini? Oloka.